jungle. Mbote bandeko balandi a se stivir de ce point com balandi a maître donan mbote bandeko balandi nyonso ya émission abino évangile selon moto na moto to ya kana lombango soki actualité zali nde to yimi masolo ya Congo et le kana ya Bible. Alors, na tongo ya lelo, ou bien na ngonga ou eskato zali na mboka États-Unis parce que c'est Stevie to zali na mboka États-Unis. To yoki mwa nungu ya malamu te kuna na mboka ya Mbujimayi enlèvement yo sa mala niveau ya kosakana te. Yango to zwinde kona biso moko na ligne na pasi pour expliquer biso nini zali koleka na kwa na ya Mbujimayi lelo oyo mbote nde ko place ozwami. Uko kwa wibisa biso na ngonga uyu oza wapi, yo kombo nani? Nazo na mbujima yao, metadona, nazo mbanga kupia kombo na ngayi paske nazo mwona kima ulandela ngayi, nazo kupanga. Eloko nini ozo bangi sa yo, po banga kupesa kombo na yo? Paske alivma iliki makasi, mime siku yao tozolo ba wabatu tu, mazo bata makana bandako, suku ingolo bakari kambu, italima kambu uyu ozo sali maawa, moto yo ta gouverneur to sana ya ngoi kasange azako landela ba tutu soko ba zuyo na boto a leve ba bomi kaka ndengo na ba soda ba zako pita chaque jour awa na Mbujimayi to na souffrance mo ngo sakana te ba soda yango bazo uta wapi to ni plata bazo uta te ifo za la ba Rwanda parce que bilongi na bango za ka mystique ba zako te ya BTRS na te wana baza batondi kuna koteka place oyo ba policier baza kala nani ya centre de recherche quelque chose comme ça ya BTRS baza kotonda kuna bazo yaka obeko ya bongo lika musu toyo ki na banlevement ozana kaya mutu moko banleve oyo yebi. Oui, ya un trafiquant mutu wana bandoko somba diama kala babandoko kopere na ngo ikasanji wana kukopere na sansi nini ke ye mutu wa somba diama na mususu yanga azali nisiko yanga taka mususu yepe akini uwe mususu wana mwe ya bengisi ye aya epa na ye baya kusolula aya sangardikoa bango kote epa ye ngoi kasanji mabandiko beta ye mabeti na nivo mususu ya kusabana te me ye atikini mwati na ye mesaje seki soki na umeni benga mkonzi tel na za plasi tel tango minute iliki soki plus de 30 minute bazo benga telefone ezo lekate nde mutu wana polisie wana soki general soki ngani so komanda wa polisie akiti kuna epa yango kasanja bengi arbi na ye kozwa mutu oyo aza epa na yo ye ayebisi ye mutu aza awa te aforce lokola makasi ya basoda aforce akoti akota mutu bazao beta ye asoma babeti makasi babeti na kati na moma oyo tozolobawa soki bakimisi ye so baza wapi toyebi plas aza te. Alo, probleme na... zalaki ini, probleme zalaki boye. Mutu wana, asambelaka. Aidaka batu, asala misala na ye, aidaka batu, masomba kati ya mazi, sisena. Chiko na eglise, ye ngoye kasanja ye bisieke, zoa, bakard. Ye misa batu, nomba vote shagari. Mutu wana, rubi ngayi, naza diakrete, naza pasterte, na ana pouvoir mokote, ya kumobilize batu basu vote, batu nao ya na paske ngana za makambo politiki te. Probleme bimeli ya partiri ya wana. Ok, donc problème na bango ezali kaka fo
va voter Shadari. Soit Shadari était et commis enlèvement et commis, il faut qu'au Boma, il faut que ça enlève. Chaque nuit. Ah, tous les jours, face à vendi, moyenne à bimézate. Tous les gars, déjà, 18h, vers 19h, 20h. Moyenne à bimézate. Quand on place on a vendi, on a vendi. Donc, on s'en fait pour nous, on place à Zali. Ah. Donc, quand tous les jours, 19h, oui, 19h, on est. Et pas les Bozali, Bisso, Awa, na États-Unis, tout ça, 13h43. Lelo, le 28 décembre, c'est ça? Oui. Alors, ce que l'on a dit, c'est que nous avons dit que nous avons opposé à nous sur l'élection. Ni nous avons dit que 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 nous partout dit que nous avons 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 dit que Merci beaucoup Ndeko Nakanisi. Message Nayo est tombé et si ka malamu, bandeko bakoyo kayango, ba politisé bakoyo kayango, ba combattant, ba congolais, bakoyo kayango. Et je crois que na bango mongo pe batu bazali ko boma peuple congolais bakoyo kayango. Tozo suka wapi le 28 dans deux jours à élection. Quelle intimidation! Nyoso kapo batu babima ebele ba votete enfin ke bango bazo a babiloko basi ba préparer batia na ba urne à quoi ça sert ba élection yango to ebite za okenda pi merci beaucoup ndeko soki moi nungu musu ezali to kozanga te to sto yebi ba soda rwandais ndengo lo ba kitikuna ba enlèvement bandingo e kasanja sa ba neko lancer ba défi depuis kala alinga ka zone sa makambo ya 1960 batu ba bomana na ba machette. Tu vois qu'il a menacé Félix, que Félix a menacé. Félix a se rappelé na 1960. Makambo eleki na Yumbi, batribi ko tout ça batribi. Makambo eleki na Beni, basangisi bandeko na biso ba lendu ba bomana yango pe ngo ekasanja lingo sa na kasa eto yebite. Allo ba politicien bazolo banini. Allo ndeko zan lo ba suka sokite to kangi be, na banzi message no eleki. Merci beaucoup, merci Ndeko, merci beaucoup pour l'appel Nayo, Nandenge au PSU sur information P et Komi Malam. Encore une fois, Nzamba Bate la Bino, Bosambe la paix Makasi pour Namboka Congo, Bisopé Toko Sambe la Makasi Toko Loba pour Nabino Mungongo Yokana partout. Merci Bandeko, Bolandi Ndeko, Oyo, le 28, lelo, namboka ya Mbujimayi, Bandeko, ba enlèvement, ngo y kasanja, bandi ko enlevé, ngo y kasanja, zako luka, conflit ethnique, bandakuna, ndenge, basali yango partout, ngo y kasanja, bandi ko luka, ba rezwe bele, e nyon soana, batu ya FCC, batu ya Kabila, balingi eleksye salamate, soki eleksye ko salama, ba vote Shadari, tomona ba tricherie, toye baka batricherie zaka na suka election de batu ba reklama ka batricherie. Mwoy ya Kongo za su tricherie te, tope sango kombo mususu. Ezala ki wabino mette dona nanzela ya singa, pona kwa informe bino na lombango, oyo ezali koleka namboka ya Mbujimayi. Ndete kutani mba la sima, chao chao.
jungle.